Maman, c'était en ce moment, Libala et Bandaki n'est dénié. Ah maman, c'était en ce moment, Libala et Bandaki n'est dénié. Tout c'est pour n'être qu'à pratiquer. On toujours quand ici pour pratiquer afin que maman bala na biso la solide tous la passion tous la heureuse na quatre na bala na biso pe bala na biso la heureuse pe na biso le moment sans toujours contrôle ya salle mon papa ya continuer sur sa quatre ici quand na ramener captive à l'obéissance de la croix nous sur ce confesser c'est na ôté na tomber l'étendard à ma Jésus-Christ et le une bonne et meilleure compréhension na comprendre Jésus-Christ. Amen. Amen. Tika ke nzambe nanga apambola bino susu na mutu na lelo. Amen. Na lobi nzambe nanga apambola sous présence na bino na mutu na lelo. Amen. Amen. Ya nzamba zo sous le coup pour la buto ya pesibiso vraiment apambola sous présence na yo maman oyo oza ko se sacrifier butu nyonso ko yakati nesikoyo na convention na biso. Amen. Présence na bino eza makasi na biso. Bible le Bible ezo sala force ya roi eza peuple. Oyo ezo sala ke ba benga roi pour peuple azali. Ce qui peuple azate moi ba benga mokonzi ezate. Oyo ezo sala biso ba te po bino bozali. So bino boyete moyeto te ya ezate. Amen. Yango vraiment nzambe azala favorable na kati ya mabala ya mboko na mboko. Amen. Et donc ezaki ko simba te na nzela convention na libala na simba. Et donc ezaki makasi na nzela convention bakambo ko mapete. Divorce comme ce c'est tellement qui devant ce sont dégo et c'est kotaki na nzela convention libala no ya sushelengi. Na lobe ya nchunga. Et ya sukali. Et ya sukali. Au nom de Amen. Ya lokumezo de pai na nzambe. Pona malobane otongi tote ya natango oyo nzambe apambola susu mosali na ye grâce oyo azalaki bénédiction po na biso. Amen. Na lingina bakisa susu likolo ya oye awuti po te ya biso. Mama na likamto zolobela lolenge nini mwasi akotonga libala na ye ezala makasi. Ndenge nini mwasi akobatu foyer na ye ezala solide. Et lelo sous-thème na zoloba mwasi oyo alingi kotonga libala na ye alingi ke libala na ye ezala makasi alingi ke libala na ye elenda ebota bisisa mwasi wana esengeli a éviter colère, éviter d'être colérique. Olingi libala na ezala malamu, éviter kozala mutu ya bakanda kanda. Amen. Souvent de voir bébé nous pouvoir comprendre ce thème là. Éviter que ça la kanda kanda. Amen. Les deux petits sont les amateurs, sont les maman. Parce que ils sont pardon, ce que tous sont là kanda. Wana beneza, bino be fanda katina, so be fanda katina biso. Amen. Ya nzambe ako sungai ke sema suwana ebe bisama malamu eya. Amen. Ya. Tolobi pour bâtir un foyer solide, il faut tout faire pour dompter la colère. Ceux qui ont dit otonga libala na yo etonga malikola libanga o eza Yesu Christ. Il faut yo mokoza na part ya kosala penza makasi o mate la kanda. Amen. Kokanisa teke kanda na kati na libala ezaka normal. Ou bien kozala une femme colérique au monde en que eza normal. Parce que il y a des femmes oyo ba komi kumisa nga vraiment ne na sakabo. Nga za na kanda makasi nga soki na siliki.
mutukutu na lingata koyoke la mutute kanda na ngabuzo la biloko moko za mutu na soki mati na ngoka yanduki en tout cas na yoke la su mutute yaya ko mikumisa ndenge wana te amen ko sala mwasi ya kanda ko sala mwaso mutu yanduka yaya eza vraiment normalité ko sala autoritaire yokanga très bien ko sala autoritaire ou bien une forme de discipline ou bien une forme de caractère, et ça différent avec une forme colérique. Amen. Et ça différent. Moi, si vous avez une personnalité, une discipline, une autorité, parce que par nous sommes des moines. Nous sommes donc à ça qu'on s'est respecté. Le coup la moi c'est bala, à ça qu'on s'est respecté. Le coup la moto, à ça la discipline, à ça la limite dans la vie. À cause de ça, vous avez la dualité, ça n'a pas encore battu, c'est comme. Voilà, c'est différent. Vous avez qui est un mouton et un mouton kanda. Discipline est bien, caractère il y a bien des bien, mais c'est différent, n'a une forme colérique. Yaya, dans l'exception de tout problème dans le mariage a toujours une solution. Les tambounions sont la carte libala et ça la une solution. En tant que bana ensemble, yaya, toko fanda kate na bakanda po papa salinga boy. Kanda wana toko fandi na yango, biso ba mama tozala makasi na binemi. Basali oka likambu lelo, yaya, pomo olimbisa te, ba oti kote ya biso olimbisa te. Biso toka makambo masita. Eko fanda na motema, olingi ko bimisa kote, yaya eza malamu te. Amen. Problème peu importe grandeur nango, peu importe somo nango ndenge zaleli, peu importe école nango ndenge za, pour na libala za boza makamso za école ndenge zo betela yango te. Yaya, peu importe oyo koko vivre na kati ya libala, lokola problème na lingina biso ke solution ezala kaka. Lokola biso bana nzambe, problème nyonso solution ezala kaka. Colère et ça moko na porte oyo et ça a été que diable a utilisé comme mingi pour déstabiliser ma foyer. Amen. Ce que ça muta bakanda mingo mikumi saka makasi ngai kanda et ça malamu mais et ça moko na porte majeure oyo diable a kotaka pour déstabiliser foyer. Ce qui problème et ça na kati na libala na yo et loko na kosenga yo yaya il faut ozo courage ya boloba bino mibale na mobali na yo okoki jamais ko garder problème pe olala nango. Amen. Yaya toza batu na kati na libala yango libala oyo batu basololaka mingi te nde ba makambo boye efandaka makasi. Mutuaza na problème, mutuaza na kanda na ye, afali na mopanzi na ye. Mais ceux qui vont développer dialogue est comme la maille à comme la nakati libala na yo, yaya même kanda ezali oko poussa na pembe na mobali na yo, boko solo la na ye. Yaya ko lingaka te tango oza na problème, otiki problème wana 2 jours, 3 jours, 1 semaine, voire même 1 mois mususu kutu 2 ans et 1 année, bazanda kumoko me bayoka na kate. Yaya mabale za makam, le bon mabale za makam. Amen. Comment na tata mususu ndama mwana ba wa bibimi bale bo, mais na kati ndako makambo ebele. Ya musko biso basi ba Christ. Ngani ngami côté ya basi ba Christ parce que moi si mon Christ ça moi ça flexible. Moi si mon Christ ça moi ça ya comprenaka. Likamu oyo, moi ça mon pardon na ko linga jamais ko kimi kitisa. Ako linga jamais ko comprendre, mais une femme chrétienne va comprendre facilement. Amen. A ngaité, na mo bala ko mo na ngaité. Mais moi si mon Christ va comprendre. Comme tombo là, et ça na tina mo il faut se soumettre pour ça nini, na tonga libala na ngai. Amen. Donc tant que yo ça da problème, ko linga teke olala na likabuana. Joie courage ya mofanda bo solo na mobali na yo et makambo wana vie et je continue. Bible zo bali na Ephésiens 4:26. Bible dit si vous vous mettez en colère ne péchez point.
que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Ephésiens chapitre 4, verset 26. Bible dit, soki yo osiliki kosumuka te. Obi que ça pesa équation. Ozana kanda mais babi osumuka te. Babi soki osiliki kosumuka te. Oto somuka za ya na kanda masumu boyaka. Po akoloba mabe, akofinga, akosilika, soki pe bato baso bazala ba XO, asa zuye loko mo pa bandiko baba papa, siko eza lisumu te. Mais Bible lobi, soki osiliki kosumuka te. Yaya, antuko maloba nzambe ya makasi ya. Babi soki osiliki kosumuka te. Moi ekoki kokota te likolo ya kanda na yo. Likolo ba nini? Comme ce problème est surgir na kati na libala, situation moko boye yaki tamsu na tongo bo discuter na papa. Alika kende boye yinde libino pede. Mais abibika ka ake musala. Sikoyo soki azongi. Ndenge Bible zoloba. Avant ya kokende na mbetu senga bolimbisi. Amen. Boyoka na kande zalate. Balobi soleil couché te na kanda na yo. Donc le soleil couché te c'est qu'il y a 17h 18h faut ça nini. O longo la kanda wana. Amen. Mais eloko ça la biso ya muto kufana na kanda afana ngo bambule belé. Et ça vraiment qui to côté. Bible zo bana Esaïe 26 20. Bible le Bible. Va mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère soit passée. Yé ozana kanda Bible so banzamba lobi mwana nanga soko ozana kanda kende nanu na chambre ofanda quelques mois un mois minute muke ti kanda esala nini ekoleka. Donc il dit comme soki yo ozana kanda yaya esika papa azali éviter kozala nanu wana te. Pona nini omoni tangu ya zoloba yo pozoloba motema zo vimba yaya ekosila te alobi yo bobi alobi pe lobi ya go Bible lobi soki oza na kanda mwana na ngai déplacer ke dans la chambre. Donc pour dire soki ata na chambre te esika bozo benda na papa so monika moyen te oko bima na yo oluka te sika mususu sa nini okende. Soki okei ya mutu akotika pe koloba ye boka te ata kutu mutu ngo loba ka tebi po mi be musu bazaba ya munoko ko so sa fungoli amando loba nae aso loba ka aso loba te. Mais ce qu'on déplace qui dans la chambre ya kande sala nini kande koleka okoki jamais kotika kanda ifande là 1 mois 2 semaines 2 ans eza eloko moko bien te mususu kutu vi na bango mobimba ndenge pasteur moko na Brasilia azo lobabi bakende ko réconcilier couple moko baso afandi 10 ans baloba na te. Donc soki basolola ndenge nini soki papa azana posa elo akomi apesi mwana ke pesa mama soki be mama azana posa eloko asali lettre apesi bana 10 ans akuba mindele ba mitya makasi 10 ans passer la vie à tout le monde vivre à des autres sont mais ça des mois tout sur la terre pour donc dans des naïe dans un finaïe mais parce si comme ce cas problème a commis a su lettre a pesi moi n'a qu'un peu sans papa amen. Il y a des problèmes dans le cadre de foyer. Le problème est ça. Dans le cadre de foyer, ça va comme ça. Ce qu'on dit, on dit maté. Est-ce que moi, je pense, il y a solo pensa dans le ballon, mon pas dans le ballon, ma cambo zali. Mais Bible de Zoloba, ce qui est aussi, qui y a, kolingate, moye kota na kati ya pongi na yo. Avant binobo ke nokolala ya, bon pongi ça. Jamais okokolala na ba pongi na yo. Sala makasi. Pour kanda na yo eleka olinga te ya il faut ko sala kama kasi soko lingo tonga libala na yo soko lingo fanda bambule pele na kasa libala na yo soko lingo donc
eloko ekabola bino tam susu na mobile no ezaka liwa soko lingi obokola bana no omona bana no nde baolula ozaka kati bala na yo sala makasi olekisaka kanda soki kanda ezali bible lobi kota na chambre na yo kanda sala nini eleka amen pona nini esengeli colère eleka pona nini esengeli na sala makasi ata papa fingi ngai ata papa tuki ngai surtout bango babeti amabaku makasi baza mpenza nango mpe ya mingi mobala koza beti so libaku andeti omoni nkoba nde azalaka abimisi mutu alaka mizongisi na kati ndenge bazalaka abeti so libaku amizongisi na kati yaya ata libaku toloba babeti biso esengeli osala makasi kaka eleka mpo na nini parce que na 2 Corinthiens chapitre 2 verset 11 bible toloba la colère doit passer pour Nanini, pour ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'aurons pas ses desseins. Pour Nanini, c'est que tout le qui s'accanda. Nous avons vu si ce sont dans la kanda, quand dans la chambre, fanda-moi minute, moukia, kanda, ce que les qui si mayopimi. Bible lobby, tout ça qu'on ignorait, oh, ils allaient pas dessin. Tout pour ça, il y a diable. Alors, tout les qui s'accordent pour toi, tu ignorais tes dessins, il y a diable. Oh, Azanango, Nicolas Nabo, et Nabiso. Il y a diable, il y a la terre. Diable, il y a un trouble. Diable, il y a un cabana. Diable, il y a une séparation du corps. Diable, il y a un cabana, tu vas vivre en Akataliban. Il y a un Bible lobby, tout l'ombre la kanda, poto yé, tout sanate. Babi, moi ignorer tes dessin. Dessin des pour nous détruire. Dessin des babala base la diviser. Tant que vous avez un cabana, oh, diable a sépi la ganaye. Tant que vous avez un canate, il y a ce sépi là. Donc, à ça, on a pour nous désharmonie. Dessin des yangwana. À ça, on a pour nous infidélité. Dessin des yangwana. À ça, on a pour nous détruire ma balle. Amen. Yaya, il faut qu'on évite pour ça la makasi au surmonter car on a colère na yo. Pour na se yakanda diable ko ya ko lobela yo to bandi ko te ya yo eza ba te ya mabe. Tangu mutasa na kanda moni tangu siliki tangu susu ko bende na papa. Choko fanye sika no mo na makasi de to na mutu Oye tondi. Amen. Ce qu'on a vu surpasser, on est à Kanda Nayote, au moins on a que Ofani, au moins on a mon bal dans sa main, bé. Il y a mon bal dans sa main, bé, penza. Nazo cosa. Donc, Nani Kaboka Sabiwana, au fond, mon bal de penza, on a dit à la montagne. Au moins mon bal, à quoi qui note, il y a un mois qui toque, so bimino ka ba linga yo mo balo azaba be azo nyoko la yo mo po yesu azo nyoko la ngako azo nyoko la ngapeza amen donc otaka mo balo c'est ko iso mo balo akaba kate ya nase ya kanda ya diable à côté ya yo ebele do ba nase ya kanda diable à côté ya ebele yebse à côté ya yo o kapenta ngapeli balo na bomango kaka mobalo bisale nyoyo na osepela na mote makambo so sala ngai ngane ka ifoto kabona situ ko kabona nde ba mama ba yemba ka wona sa kanda ha ebele asasa la divorce atambala sata 150 makenda ka pete ka divorce onaka ngafoto kabona neka il faut bo kabona pona ni eza pona kanda on est qui candidaté ata license boko le baba le ni quand des paya amen quand des fait les cas ceux qui quand des ont les cas ya makanisa mabeko ya mutoko sayote makanisa na suko nani oya injecta kama makanisa mabe na kata mutu eza diable plus makanisa mabeko sala oya ya on ne jamais qu'on fasse de la kimia na libala na yo. On ne jamais qu'on tonga libala na yo. Donc ça libala est tonga bi likolo ya zelo.
lelo nous pépédu ce comme même mabino na oyo ezala kite comme même mabino yango Bible zo na Romains 12:21 babi ne te laisse pas vaincre par le mal, ne te laisse pas vaincre par le colère, tu tiens entre parenthèses colère, mais surmonte le mal par le bien. Donc surmonter colère na esengo ngana longone rondewa komiti kate kanda esala nini elonga yo, mais surmonter kanda na esengo ya olutani ba ya pasia pona kotonga ndenga mama grâce à biso auto ya kotonga fondation sa pasia eza pas ce qui te bato batonga banda ba yebi fondation ti efanda ya eza mince affaire te mais ba mir so ba di kotombola kamba olingo tonga libala na oya ya soki pe mo bali wano lela e bito linga ki pe na motema na yo ya tonga sunga lo ba tonga mais yebi se ça peut péter eza peut péter kotonga fondation ya on tient pas fondation na libala fandi penza siko ba mire comme matano ya péter eza facilité ya mo Bible de l'homme quittera ya ko quitter ezaka facile bolingani oye moko abali yo babi il s'attachera boko s'attacher na bino mais devenir ya monde fondation pourquoi ma mutu moko ya ça prend du temps les lotés l'obité ceux qui vont yebi ko travailler sa caractère na bino te boko tonga no kité devenir une seule chair na libal boko na pensée moko boko na langage moko likambo ye boneti likambo ezala kité ya eza facilité amen mais ceux qui ont la volonté wana au travail caractère na yo on a besoin que libala na ngetongama libala na ngeza solide ya o sali makambo bazote ya yo o kosalela yango pardon o so salela yango ko surmonter colère kolinga to nana saka colère ki ngaso ki na siliki yo so ko siliki ya ba mi ba musaba ata siliki autalo ka bina bona ngana me manga surtout la poto ba yo beta yo ake na prison amen pour bakanda na bona mo do côté ya so ki pensa ko atele mi ba mi ya siko sa kande ya na corriger yo baba ngala ba oh yo bete awa na yo ke na prison pamba to lisu ba so ka film ya ta moni na nzela lisu film nini aba tu na ba ko ni ngaba na ndela kaka c'est que mo ba la bete kiyo mo ba ninga bilo ko wana te allez ba yo kanga mo ba ya batu pamba mara ya matala nga to so si ko ya bi ka otanga bi bo be fa to so ngata buke na Afrique na sale no kamwe amo pour nos chanteurs me bon ça que le roté ba yebi ke et ça normal moi sinon mo ba ba putaka amen ya pona nini pourquoi éviter d'être colérique pona nini pour éviter qu'on soit la colérique parce que la colère ne résout pas de problème ne résout pas de problème pour que colère et peut sakanango solution teto et ya ka résoudre nango problème te amen pona nini pour éviter colère ya kanda ezana eloko epesaka te na kati ya libala solution eyaka te na kanda yabeke kanda ekotikala jamais kopesa yo solution ya malamu mais ekoya mpona kodétruire makambo ebele na kati ya libala na yo soki olingi kodonte kanda te soki olingi kosurmonte kanda na yo te soki olingi koevite te kozala colérique yabayeke jamais kotikala kozwa solution po ekozata likambo ke oyo bokoko korésoudre mais lokolo oza butu sito yozaka soki oyoki otiri oyokelaka na gauche omwa mibala misusu bakoba emo koevite kolobela mwasi omaka yesu nalobeli ye odira yoko anenga te so na amen ngasi na oloba boye otire ya yokaka boye ya keba manga msu beganaka milimo ta msu milimo basiba balusa batoyi na yo nazoba esolo oh mi ba se plaindre mais na comprendre ata nazoloba malamu mwasi na
loba na sens oyo te ozako loba matoi na si bato loba matoi na yo ba bien si loba matoi na yo ba bien matoi no yo ka bien te donc bon la vie on a difficulté pour comprendre yo ata ba lobi on comprendra te donc moi attends je vais me dire quoi éviter kolobela yo amen donc colère et détruire makambo ebele na kati ya libala na yo yeba eke kanda eza prêt ya détruire oyo eza baprojet na bino kanda détruire bolingo na bino kanda détruire ambiance ya malamu na kati ya ndako kanda ekobebisa meme barelation sexuelle na bino amen mwasi moko te soki aza na kanda akolakisa mobali bolingo okoka motema eza na kanda mpenza ye wana ye soki opesaki beje soki aye opesa beje otala kuti te to olukaka odeplace okende no soki wapi ata kuti mbote eza te pabo ye kinia okumba yo te donc ata kutu ozalaki koseka na bato mais soki kaka elongine ekoti imere mpe change mpo na nini mpo oza na kanda yaya kanda ebebisaka ambiance ya ndako kanda ebebisaka atmosphère ya bolingo na bino yaya kanda yango nde etinaka bamama ebele ya basizo soki moto azosala basizo eza deya lisite ya na motema mpo soki kanda ezali nzoto ekoma yango alibende yaya ata babi kosimbo na suki bakiti moto asika lokola robokok nye ani amen alléluia nakosi bolingo nde esalaka sensation ezala soki bolingo eza te yebisaka okomi libende te mobala yango yalalelaka olalelaka longola stati bongo alalelaka stati bo kanda eza na mote siko mosi akangi kanda yaya donc akoma lokoako ebembe kaka mpo papa yosala exercice nyonso ya koningana te yo moto oyeba amen bango mpe bazala na nko soki mpe aza mwa topese ye yo mpe na kanda letade soki aga nyata konyata kaka amen donc kanda eza malamu te kanda ebebisaka vraiment makambo ebele yango bible ezoloba na proverbe 19 bible lobi celui que la colère emporte doit en subir la peine motu oyo kanda ematelaka mateto kanda eza koemporte ye moke asiliki bible lobi akoporte peine okosubir ma peine amen yango loba nzambe ekosaka te yango soki ofandi ata yo moko otangaka bible ebele okokutana makambo mosusu oyo nzambe akolobela oyoka na mateya te amen bible elobi oyo kanda ememaka ye yala buke nasiliki nanga naliki nanga te yaya na mikambo kosilika te oyebi mibalo basilikaka mingi bazaka baye mingi te amen mais basi basilikaka ebele toza ebele mobala kozala za moto akanda me bamanifeste kompenza te so mobala manifeste kanda na ye osepela na ye amen donc santi mpenza ke mobali amanifeste kanda na ye mais biso basi nde tozala bakanda neti ebaki zengi moke moke osiliki bambwakope moke moke osiliki nanika baosilika te osiliki nanika mosusu na mosusu baye kosali so mwa je kimpe mati kaka osiliki yosoko mwasi yango azalaka ndenge nini ozoseka amen yaya kanda bible lobi mutu oyo kanda ememaka asalaka nini afutaka yango okosubir yango eza na ebele ya bato lelo bakoma bamalheureuse to ebele ya basi bakoma bamalheureuse à cause ya amen omona discussion moke kaka boye na kati na libala mwasi azwi bamwa décision ya kolongwa na ndako yaya yango tozoloba makambo ya milimo yaka sangelaka bimisaka milimo ntango mosusu basi bakanda yo fanda na libala te
Oh mon abolam de mon esengote. Yango comment na diable ko sani akoti ko na kanda moko boye. Ko ba likamu kegabo. Na ofanda ya discussion muke. Muto abika na obimisa biloko. Netima seki abimisa pe biloko akei. Yaya kanda et comme ça va te mêler par malheureuse. Et puis muto saka soki abimi. Ndo ndire miliwe bimi akomi ko so conscience mais na bimi na ndaku na ngatina ni. Yaya epele ya batu ba sala mabe do sala likambo ta mususu akoke ko sala te na kati ya libala pona nini pona kanda Bible lobi oyo kanda ezomema akofuta yango yaya likolo ya kanda mo ta mususu discussion ka mukebo moi ça lingi sikola bela mobali te tango yozo lingola bela mobali te yaya azamutu azana posa kolia kwa yoza na kanda okolamba te basi basala mwa bele ya na lenga batako bele na kuta makambo ko swana eza na rapport ni na libuma mutu pona ni osali sa toucher na sec akolia te soki be alinya pese biloko omwa biloko se lala kinango ali alega go wana mikona akolamba te yaya na kuta moso presque une semaine alamba raté une semaine un mois, presque un mois, mon père n'a ça, un mois. Donc mon père est comme ça, il a outil moussa, na président na biso awa. Abiso be bamba panaye, aye, ninga. Wana mo sport qui peut être afandi na so qui peut être. Allié ce qui est dépendant de mi bal ba me marabiloko. Akoma ko misale biloko ne moko amemi biloko na ye. Abi mama mon thème makaka bondoko moni ndenge azali lwana donc na sengi na ko penser que ce biloko ko liate na misala biloko ngai moko azo kumbe pete ki nye yum to ye ya basi bazali ya kanda wana kanda ya kidoki amen discussion mukebo o ka pe mama sizo yo ko mona ngali susute ya keba na ba sizo papa ngana ebisa batu omoni mobali po abima na pete mais po mobali asonga yaya okokota ba 21 okota ba 7 ya 7 o luka 40 o comme nyoso na église tala butu moko kaka ya problème et comme melo 5 ans ya combat na vie butu moko kaka butu moko okoboela mobeta msusu zoto no butu moko yaya ememelo 5 ans ya combat ya vie na ndenge nini oboyi ko sede posa na kanda ale tato alinga pe libala ta sungie akuta na mutu moko akuta disi na mutu apesa tala te ata ketali na moya lobi pesa pesi nyonso donc azo pesa ye ndenge sengeli yaya akai na yendenga kiona luka mobali musengela mobali abimana pete poisonga parce que est-ce qu'il y a pas une colonne ça veut dire avant de colamba ya ce qui moi poudre par collier moi parfois quand on volit dans la pécatie voilà que tu comprends bien la bébé ce que le moli bébé ba qui sous comment sous donc comment azul lamba kaka makamu yo t'adresse ça la teka akanda voilà ça et le akada muto donc moi pas la comment on baga yo kutu dès que j'ai maman sur mon angola mon bali azul ça va maman donc on a côté boy pour ça donc maman ici on pour ça na bima na ngaka pour moi ce soir moi on dit que donc na mon fantôme na habité yo zo ene sengo pour so la na moi so uti musala yesu ba monika mais yo sili kaka nini ya okoseka ya monde bitwid bozana ngwe pele koseka pona mobali za passe batu mususu mobali asalioni yende mutoko sekisa pona nini nzoto nyoso ninga ne sala ko bien siko batu mususu ke na ole la bango nzoto ba soloni eloko te amen yaya kanda ya mukolo moko ekolikolo ba pompe bele soki abimi bona kaka yuma soki abimi akezo bato ba sakapela bi papa tata munena fani te fani ko bébé fani la
moi ça lamba mobile. Parce que on m'a dit moi si. Ce qu'a yebi que mobile wana ana moi si. Makamba osala il y a encore. Donc on l'a dit c'est d'adresse moko. Ce qu'on peut pas dans la zone bateau nom de Jésus. À ce moment là que moi si wana peka. Ce qui peut dire officiel. Alors ça ne suit le bon Dieu. Ah ça n'a pas suivi. Ah mais d'accord, na c'est dans Dieu si capé. Ah ça n'a pas été. Ah ça bon pour nini pour ayebi que moi si wana parce que ba yebi que moi c'est dans société que mon ba na bimaka. Bolingo kitaka affectuer ça qui sous-souté ah makabunyo so na osala de square sani a jouer relève. Il y a beaucoup de relève en santé. Amen. Mutasilo relève en santé. Amen. On soukola na tata bobimba ni kabuni ba. Ah, Dieu pardon. Dieu t'a risé. Amen. Donc dans kaka discussion ezali au moins moi si ata bilamba mobali ko liko soukola te. Moi kanda mukie kaka boyaya o liko sou comprendre soin ya mobali ayoti. Et c'est très important parce que nous sommes il y a oboza na kanda il y a pas comprendre son mobile na yo oza na kanda il y a asengi yo pesa ata ku tunjote kombele lo kwa libete pesa ekaka ba mi banga ka lo kwa Yesu ne kulusu ma zwaga ka sala makambo yo lingi meko pima te. Amen. Pokanda wana Pourquoi imaginer que vous soyez qui d'ailleurs, vous tout le monde là qui mabe, mais na buto so poussa. Tika yesa makamna Suko biso to bonga o mazita. Yo mo to ke mata na nini na mbetu. Na ba teni mo ba kaseta ba soda kaseta ba concert. O ka ba venir ba soda sang ma penda dans son lati chapeau zali nini antibal o kodis Isuka no ba mikaka na butu. Amen. Ya moto so ba problème nyonso. Ezakaka oyo ezoka solution na kati na libala. Peu importe oyo koza lokola mikaka tano. Bitumba oyo bozana ngoma kama makasi o mobala koza osala oyo ya esengeli kaka kosala makasi bozwa solution. Kolikaka te ba problème etika na ke ya poisson. Donc ezaka mo pesi ya nini solution de problème nyonso. Yaya soki bokoki te boliki basali na Nzambe o baza mature bakoko sunga bino ba orienter bino kimia eye. Amen. Kolingaka te colère kokana ko emporter yo po eza mabe makasi ko bima kana ndako na yo te na se ya kanda. Yaya soki o moni peut comme na suka pour na divorce. Yaya bo fanda de bo kabona malamu. Amen. Kobi maganda kwa bala na kanda te Bible bi o esuko bimi na kanda sika yo bimi na kanda esika nyo suyo okende mulamu ezala te bima na kimia soko moni bayake ba pied conseil moni moteme suki di bala mto okufa te eza ba kamsu du jamais te ko lo ba yo mais yaya Nzamba bengi biso to vivre na kimia eza ndengwana na kimia. Soki mutu akomine na suka yebo makabo na suki andimine divorce etari papier conseil ngite amoni ke divorce ça va Nzamba lingi divorce te mais ya lingi divorce amoni ke libala na tamso ko yo kufa kuna abibine parce que ça libala musu ya ça peut tamso bo mayo tamso moni tamso le mo bien sacrifier ou bien beta ka suki abeto suki e ka ko la mka hôpital ya wani ya libala sute. Un jour on coupe fatigue aller au bala moi c'est mususu. Tu connais pas la bon son dans ngabi. Na ndenge ya kimia pona nini sika nyesu yo kende kimia ezala na yo. Amen. Bon bala ko zala sa na comportement ya mabe. Bon bala za ka mususu ko se comporter na ndenge ya malamu te yaya ata mobala ko zo mona diable ndenge batu mingi wa mona kake aza diable. Mobala peut-être ya sa ka leki ya diable. Problème ezali yaya surmonter colère. Bible lobi batamata muke na kati na chambre tikino kande sala nini ekoleka. Yaya ndenge ba kande za mupaya. Donc na comprendre mo pe na passage yo. Balobi ke batamata sala nini eleka. Donc kande eleka nango. Poligate ke kanda e
matelaka yo kanda ekonza yo yoza mwana na nzambe amen parce que kanda yaya ekoko tindika yo osala makambo ya mabe nayebi papa moko tosukisa na témoignage oyo deuxième partie sur la dans le bas et qu'on y a monsieur Sultan papa wana bazako mona moi passe bazaki liboso bazali na bana fina bango ya bien siko eloko nini ya kosalama bazaki na mwana bango ya mobali pasteur alobi ke mwana wana aza na ndoki lea makambo ya papier zotambola mpe lisusu te po azalaki kosalama makambo ya bapetrole soki ya baessence alobi makambo nyonso eza kotambola soki te makambo nyonso ekomi pasi na église pasteur abi te mwana bino mobali ye moto ana ndoki mwana na moto azonyokola bino bakana bazotuna mwana azowangana bakomi kotorture mwana yaya ata bayebi so mwana aza na ndoki eza esprit ndoki eza nzoto te okoki kokola nzoto te eza mabe molimo na ye nde bundisa yango molimo na ye nde lukela mo délivrance molimo na ye nde basambela mpo nango me nzoto na ye te bazonyokola mwana kobeta kotia babushi mwana nzondima kaka te moko mosusu to bango mpe pasi ezokontinue kaka vi mpenza ezomonana kaka pasi moko mosusu ye papa ake kuna nini na église mwasi nazalaki wana na réunion bamama ane amoni kaka mobali nakotaki na bureau basoye na paster amoni mobali nabimi na kanda ntango akomi na ndako atuni mwana yo sikoyo ndikotikaki ndoki te pwani mwana papa naza na ndoki te yo ndikotikaki ndoki te zela sikoyo azomona tombola ya bamba ye na se mwana sikoyo akomosaka baconvection mwana akangami sikoyo camarade ya mama na bango ayaki mpe kotala mama na bango ale bazwi mwana bakini na hôpital ntango bakomi na mwana na hôpital ye papa wana ayebisi camarade ya mama ne ote koyebisa te wana alobelaki ye nanu te abengi mwasi to yaka noki mwana kangami awa malaria bakini hôpital wana ale batie bamai bazotia mwana mai na coupe na Congo makambo bozosala yango te mutu ane na maladi nango 2 jours 3e jour mwana anaye kokufa donc mwana anakufi paster ayebisi bangabi nayebisaki bino mwana ana soki andimikaki ndoki neta okufa ndenge akufi eza deya délivrance na bino mpo mitungisa te molela te mama na bino nalelaka mpo mwana nga mobali ka ye mo te nazalaki na mobali nyonso batikali bazalaki basi efandi nango lokola mpe makila ya mutu elobaka kaka après 10 ans mama wana oyo camarade no avivaki scène wana libala nekufa makambo ezobeba kaka donc soki akende église omaka bazobanda ye osala mamonga mateya nde tema osala likambo moko fo loba yango ntango koloba yango te bongo ino kobongaka kaka te donc omomona sikoyo scène wana ekoma kozongela ekola te ngai fana keyebisaka camarade nanga mpo camarade ebeka mwana kufa na malaria ake koyebisa camarade ne ntango ake koloba na mama siko bazotuna mobali vi na yo siko banda mwana ngo akufa ye moto aza koloka bino vi eza neo vi ekoma susu pasi makasi mwasi wana alela bi nazokende kaka paster tala na yaya likambo soki nzambe atalisi yo te nganaka okekosa mpo na nini tala niveau donc omona kanda oke koboma mwana no ya mobali ntango abomaki mwana na 10 ans ntango makambo oyo oyebaseke mwana 20 ans garçon ya 20 ans kosunga bino te aki ndoki nini nango eleki nzambe na makasi oyo okeboma mwana ya nyonso wana eza kanda esali nini efongoli porte malheur eya tobi kanda epesa solution malamu te oza na kanda yaya mosantu pesanga kimia boyeba ndeni bokoresoudre yango amen ya topesi nzambe merci mpona message ya mutu na lelo tosambeli na kombo na yesu tosambeli nzambe topesi yo merci mpona message ya mutu na lelo pambolama nzambe monene
pambola mwa mokonzi na kokamwa, pambola mwa molobeli na bana na bato, yo ndo lobeli biso tondimi eke toteyami epai na yo. Oh molimo mosantu na Nzambe, merci pour un message à butu na lelo na kombo na Yesu. Yebisa molimo mosantu asunga yo. Soko za mwasi ofanda na bakanda ya makasi, oza mwasi oyeba ko s'emporter tango nyonso. Kanda soki yo zakana maîtrisité ya koloba te obadi koloba. Yebisa molimo mosantu sunga ngai. Ata problème ezali, naza na maîtrise, naza na tempérance, naza na douceur, to sambe na kombo na Yesu Kristo. Senga ba fruit esprit et mon samakati na bomo ina yo. Molimo mosantu ndaso kabiso. Yenda pesa kabiso motema munene. Yako surmonter colère. Yenda pesa kabiso motema munene. Yako dompter eza la colère. Sambela molimo mosantu asunga. Sambela molimo mosantu asunga. Molimo mosantu sunga. Toza basio tofandi na kanda ya makasi. To basio tofandi na kanda ya makasi. Sunga biso. Toyeba ko surmonter oza bakanda. Sunga biso. Toyeba ko surmonter oza bakanda. Ata problème eza ndenge nini. Ata papa siliki ndenge nini. Ata papa sala nini okoko sala. Momo santu yo sunga biso. Toyeba na ko matela bakanda. Na kombo na Yesu Kristo. Sambela pona mobali na yo. Sambela yebisa Nzambe. Esprit nyonso eyaka ko excité pe na colère. To ko tchaye maloba ya mabe. Eya ko mema nga na kanda. Po ba réaction na ngesa na mabe. Nzambe na nga sungela ngai. To sambe na kombo na Yesu Kristo. Sunga Nzamba lola. Sambela ya sambela. Sambela. Nzambe na ngai. Sungela nga mobali na ngai. Pese langage ya malamu. Pese ba pensée ya malamu. Lobola bakanda katikati na bomo na ye. Maloba nyonso ya mabe diable akokocha pona kotuka. Oh molimo mosantu longola ngo kati na ye. Soki azoloba maloba nezala malamu. Soki ngape nazoloba maloba nezala malamu. Toza ati na maloba ya kotuka na moko na mosusu. Tosenge pai na yo na kombo na Yesu. Zolo kumu Nzambe na bomo ipona butu malamu yo pesi biso. Natiki mama moko na moko ayaki na kati na convention na maboko na yo. Natiki mama moko na libala na ye na responsabilité no molimo mosantu. Yonde oteyaka, yonde okorijaka, yondo oyebi ko convaincre, yondo oyebi ko tambusa. Zala vraiment lumière, zala conseiller, zala nyonso na libala ya moko na moko. Molimo nyonso eyaka na bakanda inutile. Molimo nyonso eyaka pona ko déstabiliser ba foyer na bango et que ne musika au nom de Jésus-Christ. Et que ne musika au nom de Jésus-Christ. Molimo mosantu yo zala nyonso pona libala ya moko na moko na kombo na Yesu Kristo. Est-ce que tu comprends?